acide na koyebisa bino eloko moko biloko nyonso oyo toliaka eza acidique. Bakisi tomelaka eza acidique. Ba drink alcool eza acidique. Donc nyonso oyo tozokotisa na système na biso na nzoto na biso eza acidique. Propriété ya mai oyo eza kokondisa te. Perte de poids eza parmi l'un des bienfaits ya mai oyo. Mai oyo eza pour la general health. Parce que le problème na biso eza na système digestif. Moko oke mutu moko bo oyo yebi abika na mai oyo ka na komela ngo pe bwazaki msu na problème à santé bikisi. Nga moko na naza preuve vivante parce que nga moko nazaki na taux élevé à sucre. Donc nazaki presque comme un diabétique, ben nga batianga sur insuline. Monde to la vitamine C pour na boost immune system. To ko la mayo eza 6 fois makasi ko leka vitamine C. Eza anti-inflammatoire. Mayo. Tant aux osomba mai na alimentation na bouteille au kanisi ko osomba biloko moko bien pour la santé na yo, mo osomba biloko ezo détruire santé na yo. Ndako nanga to melaka mayo yo na moni ba bien fait à mayo na santé en tout cas na ko senga na mutu nyonso o mela mayo yo. Bonsoir, bonjour cher internet, puisqu'on sont vos alliés, vos olanda biso, na émission na biso ya tolo bela na communauté, et que Sami Bongo et pas ya maman Evelyne femme de grâce. Les lobande ko na ye na mboko e bengami leader pour na kokuta nande ko na biso moko awa, azolo bela sur Kangen Water. Kangen Water wana eza lokola mai. Donc biso na bino to ko découvrir Kangen Water wana eza nini. Alors quand on est bino tolo bela na communauté eza émission mo e pesami réplique moko e pesami na kati ya John Poli Image TV o tozolo bela mutu msoko zala ye msoza na business na yo ozala bezo ye batbaye ba osala kanini. Donc bozala bo hésiter te ko connecter biso toko ya wana toko tuna mituna comme na bino ke lelo to ye pa ya mama moko o boko découvrir ngana bino boko ye ba business eza donc business so azo sala na pona mai wana ya Kangen Water. Sans plus tarder bino surtout ozala connecter brancher boko ye ba nini o mama wana bombeli biso lelo. Bonjour maman. Bonjour maman. Nalingi na ye ba kombo na yo nani ofandaka wapi osalaka nini? Kombo nanga Shali Balik nafandaka na lead de profession naza hôtelière nasalaka na traveloge et nazo sala business ya mai oyo tozobenga Kangen Water. Mama Chatoto eba Kangen Water eza nini? Origine ya Kangen Water eza donc eza wapi euta wapi esalema wapi? Kangen Water eza mai moko bazobenga alkaline water, eza mai moko oyo potential hydrogen nango, eza un peu likolo par rapport à mai normal tomelaka. D'origine mai oyo euta na Japon, on a ville moko babengi Kangen. Na ville wana ba réalisaki ke bato bazobela mingi, ba médecin na ba scientiste ba luka substitut moko na médecine
pour bato bamelaka bakisi mingi. Alors ba créer machine moko ya ionisation na filtration o tozobenga Kangem machine. Machine wana yango produisaka mai o eza na taux pH nango eza likolo par rapport à mai normal tomelaka. OK. Bon, moi je ba pourquoi komela Kangen water? Pourquoi mai wana il faut komela yango? Parce que d'abord tout d'abord na koyebisa bino mai yo tomelaka place ba fabrika kango. Fabrication ti et comme na bouteille place biso to sombi yango na ba store. Plastique na lumière et c'est changer déjà composition à mai. Mai yo eza na contamination à ta mon côté. Eza na pH likolo par rapport à mai mususu eza alcaline. Mai yo eza na ba propriété oyo eza bénéfique pour na health ya mutu. Mama le nazoka ubwakelo moko ano lobi pH. pH wana eza nini? O ba ko bazolanda so ba meka ko comprendre pH eza nini na mai wana. pH eza otobengaka potential hydrogène. Eza ndenge ba mesuraka potentiel ya mai. D'une façon normale et bandaka de 0 à 12 et loko nyonso il faut ezala 7 likolo. Ce que loko eza na C à 7 eza acidique, eza bien té pour na organisme mutu. Ah donc ce qui est loko eleki mais quand on expliquer ce qui est loko eleki likolo eza ce qui est loko moyenne eza 7 ata na makila na biso eza 7.365 donc 7 likolo nde eza eloko ya bien. Ce qui eza na C à 7 eza acidique donc eza eloko nyonso eza na acide. Wow. Mais na moni machali encore ça slimming na yo pour nazo mono zo look slim vraiment. Ezaka rapport au meli mayo yo to pour na eba ki oboete. Modèle na mono na edité secret anine eza pour meli mai ou bien ezelo mususu. Secret na ezaka mai. Na sali régime mon côté na liaka biloko nyonso to liaka normal. Na introduire alcaline mai na kati ya régime nanga yango monique na perte de poids ndenge na zasiko. Ah OK. Aisha vraiment ezaka yango na ko memela bino na public te loko yo eza yango te. Siko mayo yo bando mela ondenge nini? Ozo melango eza na cure moko bo faut ko mela kango ou bien ezaka ka mai normal ne to mela na ba pompe. Oza elandela na cure ou comment? Bon, eza na mai normal auto bengi 9.5 neti auto ana ngona ba verre sikoyo eza drinking water de mai normal o melaka mais pona health nanga pona koma ndenge na komi na mélange ki yango na 11.5 o eza detox parce que yango ndenge kenda ko longola ba acide na kati ya système. Donc ça dépend ya comment olingi o traiter health na yo eza na façon o komelela mai yo et machine ezo pesa biso ba degré nyoso ya mai o ki o utiliser na health na yo. Bon na ko ki ne bandelo baki sur to ya acide na nzoto mutu. Alors comment mutu ko yeba kaza na acide belé na nzoto na ye? Bon toza na ba signe extérieur o elaksaka ke oza na acide eza pa obésité ozo ya munene eza constipation ba reflux gastrique oza na ba problème d'estomac. Système immunitaire na yo eza weak ozozo ba maladie pamba ozana ba problème na ba joint na ba muscle oyoka ka ba fatigue permanent donc ata au lali mingi se sentaka fatigué on eza parmi ba signe elaxa que nzoto na yo eza acidique mais ça aussi okipe ko tester par rapport à urine na yo eza na ba test ba salaka urine na makila oko tester acidité ya nzoto na yo. Donc dans nos autres ça que non ce qu'on a basido eza élevé dans nzoto donc mayo koko sunga et longola basido ba eza na détox alors. Yeah mayo eza na détox 11.5 eza vraiment détox makasi soko vraiment nzoto eza acidique ezo kende ko longola ba acide ezo régulariser système na yo na kati ya nzoto. Soko basido ane uta wapi? Acide na koyebisa bino eloko moko biloko nyonso oto liaka eza acidique. Ba kisi tomelaka eza acidique. Ba drink alcool eza acidique. Donc nyonso tozo kotsa na système na biso na nzoto na biso eza acidique. OK. Nangina ba tselo moko masha. Lomoni
eloko nyonso basalaka ezalaka na baeffet secondaire nango donc baside effect ezanga te siko na preuve en est que okozala ye mosu ozomela bakisi ata paracetamol oseki bato babosanaka ezalaka mpe na baeffet secondaire nango omona soki omeli yango en excès quoi alors mayo eza ta na baside effect te donc eza nango normal ata ozomela malgré eza détox okomela yango donc omelaka kaka eza ta eloko mo te kesala ya mabe na nzoto. Bon, mayo esalaka eloko ya mabe te na nzoto parce que eza na contamination moko te mais neti eloko nyonso eza na ba side effect oyo eza nuisible te pour la santé soko bandi mayo sika parce que système na yo ya nzoto emeseni nano na alcaline oyo te okoyoka ba maux de tête slightly ba migraine esalaka ntango mosusu au début okobanda kouriner fréquemment parce que ezolongola baacide na nzoto eza détox parce que ezosukola yo nzoto okomona ozouriner fréquemment pendant les 2 premières semaines ya komela mai oyo nzoto na yo emesana obanda kouriner okosala mwa bamigraine ou bien bamaux de tête mais eduraka te mais eza vraiment na eloko moko te oyo eza nuisible pour la santé. Non, Charlie, nangi oyebisa biso ya public baotala biso awa soko olobi ke yango mpe moto eki kokomisa motu donc kokomba slim na nini dezolakisa ke se ke nzoto ya moto ezalaki peut-être na acide ebele yango esali ke moto akonda mpo soki neti oza na oki oza na acide na nzoto te donc seke so omeli mai oyo eosala nango mpe eloko te donc odimine na ote donc eza mai te donc eza mai mo seke ekondisaka obi eza kaka mpo egarde santé ya moto. Propriété ya mai oyo eza kokondisa te perte de poids eza parmi l'un des bienfaits ya mai oyo mai oyo eza mpona general health parce que problème na biso eza na système digestif na estomac batube digestif système digestif ne place problème ezali mai oyo ekendaka koréguler système digestif et tant que système digestif na yo ezo fonctionner malamu oza na facilité eloko nyonso ozolia oza na facilité ya koassimiler yango okozwa ba graisse te yango monake moto ozoperdre poids parce que mai yo ezokende kobongisa nzoto na yo na kati ezosala ke système na yo ekomi kofonctionner normalement et baorgane na yo ezoabsorber sucre na ezorefouler graisse et ça dit que non santé na yo eza malamu yango omoni que ozozwa taille. Ok. Moi Charlie nangi na loba et bon soki eza na bato mosusu amelaka bakisi amelaka déjà eza lokwa na bato mosusu omona baza aza diabetes aza moto ya diabete moto mosusu omoni aza moto ya ba high blood pressure donc bato ya batension est-ce que eza recommandé mpe na bato ya modèle wana bamelaka bamai oyo? Mutu nyonso aoki komela mai oyo parce que mai oyo eza eloko moko o ezokende kobongisa santé na yo na lobi te ke soko ozomela bakisi oza on medication ke okata bakisi na yo non mutu nyonso oyo ayaki epa na nga aza na problème ya santé amelaka bakisi nayebisaka toujours ozocontinue na bakisi ozomela mai okomona improvement na santé na yo eza te ke okati kisi mala moko plus ozomela mai parce que mai ezokende kobongisa na kati ya nzoto yo moko omona ke maladie oyo ozomelela kisi wana ezokende na kodiminuer ezokende na kosila ti yo moko ntango ozala comfortable ya kotika kisi mais nayebisaka toujours moto tuna advice ya docteur na yo parce que eza na docteur moko te oyo akoyebisa oke mai oyo eza mabe parce que bayebi mai oyo bayebi babienfait ya mai oyo mais soko parce que moto ntango ozomela mai oyo il faut la confidence soko melaka bakisi tuna advice ya docteur na yo mais mai oyo eza vraiment bien pour la santé. En tout cas, chez Internet, bozo kande mama Charlie aza ko expliquer nangina meka ko talisa bino lo moko alobi awa ke soko melaka bakisi na yo soko ozaka déjà muto melaka ya mso bakisi attention melaka babiloko no balobi na ote okata kokata kisi te pozo mela mai oyo eza juste ka lokola détox donc parce que faut koyeba elo monde to mela bakisi acide ekolaka na nzoto na biso alors utilité ya mai oyo ezali lero ozomela bakisi wana mingi ole ogarde baacide mingi na nzoto donc c'est mieux omelaka mai mpo aide osuba ebele
pour acide wana nyonso elongwa eza te ke soko mela kisi otika makisi na yo te na komela su kisi te po na ndenge na omela mai boyoki be mama Charlie alobi avant okata kisi na yo please bandeko kende ko consulter nanu médecin na yo. Alors mama Charlie ndenge okozala ta na preuve moko oke mutu moko bo oyo yebi abika na mai oyo ka na komela ngo pe bwazaki msu na problème à santé bikisi ye nga moko na naza preuve vivante parce que nga moko nazaki na taux élevé à sucre donc nazaki presque comme un diabétique nga batianga sur insuline avant rendez-vous ya docteur nanga poto tala kisi nini bakopesa nga na bandaki déjà komela mai tango na ke na hôpital basali nga ba examen bamoni ke sucre nanga ezongi normal. So docteur atuna inga iloko nini nasalaki na ebisi docteur nazomela mai alkaline water parce que nga déjà nasi nazwaki yango na ndaku parce que tozwaka yango liboso nga pe ba introduisanga nango kouta Bristol parce que ezaki na mundele moko azaki na cancer ezaki déjà na stage terminal atikalaki na 2 mois kufa bapesa ye mai oyo amela 6 mois eleka après 6 mois asali malaise abengi ambulance aki hôpital lokola bayebi déjà na kana ye ba interné ye basali ye ba examen balobi non oza kaka na flou mais balobi lokola oza awa tosala ope examen total esika nini cancer na yo ekomi parce que biso toyebaki fallait déjà okufa basali ba examen bamoni kaza clear na cancer. Oh donc mayo donc clear cancer. Et clear cancer. Donc wana eza mutu o na moni nga moko parce que avant nga moko nazwa mai yango na ndaku nga moko nakendeki ti Bristol natala mutu yango parce que nalingaki te bapesa nga pe information parce que nga pe liboso na banda nanu kosomba mai avant nazwa machine yango nalingaki nakendeki na moni ye pe expliquer nga alakisi nga pe ndenge famille mobimba basombi mai oyo yango na baninga pe ko se documenter na bandi kosala ba recherche pona koyeba comment okomela mai ebikisi yo comment okomela mai échanger santé na yo eza parce que propriété alcaline nango ezokende na kati ya nzoto ezokende kobongisa système nyonso na kati ya nzoto yango malade moyen résister ezate parce que maladie nyonso se développaka na milieu acidique so mai oyo alcaline soki milieu na yo na kati ya nzoto na yo eza alcaline eza difficile maladie et se développer. Ok, maman Charlie alobi soki ozan acide eza difficile malade et se développer dans autres. Par là linga loba ke soko meli ba kisi mingi. Yeba ke so meli ba kisi mingi na vie ba acide ekolara toujours dans autres. Donc mai onde ye parce que aider mutu po donc ça na détox pe aider mutu po acide non selon dans autres. Alors maman Charlie na ngina yeba yo osalaki donc na combien de temps hein? Oh esala eke po mai wana esala na nzoto na yo po baloba est-ce obande déjà komela bakisi ya diabète ou bien ezalaki ka normal boye donc expliquer biso nani. Bon na bandaki danu komela bakisi ya diabète po nazaki na rendez-vous po na insuline parce que nazako boya insuline okay. En tout cas nazako linga kokende sur insuline te mais nazaki déjà na problème ya santé parce que nasala thyroïde ale basalanga chimio donc balongolanga glande thyroïde on a melaka bakisi moko eza avis donc ezaki ko compliquer un peu santé nanga yango na banda komela mai depuis année passée depuis soki batu batalinga na ba événement elekaki année passée na vie nanga nazaki strong nazaki bien nazaki moral nanga ezaki bien parce que mayo ekenda ko jouer ti na cerveau donc na meli mayo depuis année passée neti mai normal drinking water il y a tous les jours. Mais ça fait 3 mois qu'on a mêlé un système à régime. Oh, et dinga siko on a perdu de poids. Mais les boissons n'azako mélango juste pour la santé. Les robi au mélango un système à régime. On va s'en nini. Bon, dans le système à régime, n'azako ça la combinaison. Il y a 2 sortes. Il y a alkaline water, 11.5 où il y a détox. Na mela verre moko na tongo verre moko na pourquoi. Et puis 9.5 où il y a drinking water. Avant midi nanga mobimba na melaka mayo yo naza na bottle nanga na relaxabino na melaka mayo avant midi mobimba na 12h na lait na salaka smoothie nanga on na liaka na 12h et puis na lait normal na pokwa biloko nanga normal donc na mesensi nzoto nanga na rythme moko boya kolia rythme moko boya komela mayo yo o esali ke na lose weight sans effort. Wow. Bino so bozolanda bozoko mama za ko expliquer biso alors ma Charlie so mutu neti alingi azwa mai oyo
hein pour eza bandeko ebele mosusu aza mpe na problème ya santé aza na besoin mosusu amela mai oyo mpe akozwa o ndenge nini akosala ndenge nini so koyebisa biso nani. Bon tokopesa numéro na biso oyo moto akocontacte biso soki olingi oza na besoin ya mai bien soki olingi ozwa plus d'information sur mai oyo bien soki olingi otester un peu mai oyo goût nango parce que goût nango eza neti eau de source eza vraiment mai moko très légère eza facile ya komela par rapport à bamai ya bouteille. Donc tokopesa numéro na biso otindeli biso message comme ça toarrange call tobengi yo tozwi appointment comme ça oyebi ndenge nini okozwa mai. sikoyo mashali mai oyo eza donc motu efa somba yango alors donc eza neti eza lokola business non moto alingi acontacte yo aza na besoin somba mai donc ozoteka yango toloba. Si nazoteka mai naza agent ya Kangem Water donc nazwa baformation naza accrédité mpona koteka mai oyo donc natekaka naza na machine na ndako donc natekaka mai awa na ndako. Bon machine nga vraiment en tout cas nde naza tolobela na communauté elinga approuve donc nazolinga nde nazo bantu bazotala nga vraiment approuve mpona ndima ya solo donc biso eza misi fe mona lelo oza accrédité na mai oza lelo mo ezolakisa biso keno ya solo vraiment oza accrédité na mai oza na droit ya koteka mai oyo ye naza na compagnie oyo eza register ye nakolakisa bino. Ok na bandeko bote oza na bozala toujours connecté branché tokovivre yango biso nyonso awa ndenge mama Charlie azoloda aza wana azoluka déjà certificat na ye oyo alobi yango très bien ke aza vraiment aza na permission ya oteka mai. Alors Sabino juste en tête donc eza compagnie naza enregistré na compagnie na oke otala naza enregistré na compagnie house donc eza business eza reconnu oyo nafutelaka taxe donc eza teke na oteka mai na nsima ya ndako donc eza business vraiment na osala avant naza enregistré avant Kangem epesanga autorisation oyo nakenda baformation parce que il faut oyeba produit oyo ozoteka oyeba eloko nini ozoteka oyeba ndenge nini ya kocoach parce que ndenge naza boye moto soki asombi machine nga moko na koinstalle yango nga moko na kocoach yo ndenge nini okosalela machine soki oza na problème na machine nga moko na kosala service après vente. Ok donc moto nyonso aza na besoin ya mai oyo aza na besoin ya koyeba nini eza mpona mai oyo so mpona santé bocontacte mama Charlie donc nga na bino tokokende kotala machine donc eza na machine yango ye na machine yango na cuisine donc tokende totala yango bomona place mai wana ezoutela en tout cas sur internet nga na bino toke kodécouvrir machine wana tomona yango esalamaka ndenge nini mpo lere azoloba bino mo bomoni bandeko azoteka mai te oyo eza donc eza reconnu na l'état donc nde alakisi bino certificat na ye eza wana bapesaki ye donc aza na droit ya koteka yango. Alors bandeko biso bakongolais toyoka soni te boyebi koza na problème ya santé koyoka na osoni te mpo eloko eza na communauté na biso bato bayoka soni mingi omona santé ezotungisa ye mais amoni mpende eloko ekosunga ye azobanga soki oyebi ke oza na problème ya santé ezo nde mama Charlie alobi mpo toyeba yango bandeko bakisi tomelaka eyesaka bato minene masha lobi nga nazala na problème wana ya high blood pressure bakisi attention mele comme so munene alors mpona mela mai oyo nayoka soni te alors bandeko na biso mpe boyoka soni te soki oyebi ke oza na problème ya santé oza na besoin oyo ya osomba détox mpo elongola acide nyonso eza na nzoto koyoka soni te contacte mama Charlie aopesa numero na ye awa avant tokende na kotala machine na biso mama Charlie na ye okoki kopesa biso nanu numero ya contact na yo en plus toyeba mpe mpona kosomba yango bon nayebi te so opesa prix awa peut-être inbox alors donc so okopesa no namba na yo avant tokende kotala machine ya mai wana. Ok, numéro na ngai eza 077 13 733 971 tokoma ngo mpe na live ntango tokozala live tokoma ngo mpe na émission na biso tokotia yango baprix nakopesa baprix
na émission boyete soko inbox toza na presse ba prix tozo préparer website na biso place bo bando kota bomoni ba prix nyonso eza affiché. Et bon, pour la bateau, on peut libanda mboka, reste là France, Belgique, soko pe sanamba na opa na bango pe donc mutu nyonso aza libanda eza il faut tia plus 444 plus 44 voilà et puis otie numéro na biso ya contact wana okozwa biso ba renseignement nyonso tokopesa bino s'il faut soki mutu afandaka musika nanga na ko recommander na agent moko ope aza pembeni ya place ofandaka parce que toza ba agent toza ebele donc toza na nini na circuit na biso donc ceux qui par exemple nga na koki ko atteindre yo physiquement te na ko recommander yo pas agent mususu bato bazolanda biso libanda na Paris na France na Belgique partout nde boyoki wana dans numéro ya Mama Charlie bokotaka na John Paul Image TV donc bo s'abonner massivement bokomona numéro ekozala wana ako bobenga et donc machalata mutaza libanda pa oki ko aider pona mai si moto soka za libanda na ko aider ye na koyoka ye na kosola na ye na expliquer makambo nyonso metango ekoma era ko délivrer mai na connecté ici qu'on a agent moko aza pembeni parce que na oki ko ship mai libanda te. OK. Donc quand ndenga lobby pona bandeko baza libanda donc numéro na ye kozala affiché wana na C donc boko taka na YouTube bobeta John Paul Image TV bokomona un full vidéo nyonso et numéro na ye kozala affiché la C bobenga ndenga lobby ako tia bino a contact na bato bateka mai wana. Alors ma Charlie sans plus tarder dans monito kende sikoyo ko la olakisa biso mai wana ndenge nini esalemaka ndenge nini osala yango. À suivre. Sur internet quand on a website bino keno to yesikoyo na pona Mama Charlie a expliquer ala kisabiso mayangwa sala kango ndenge nini alamba kango ndenge nini donc ngana bino to ko découvrir parce que quand on a website na to lobela na communauté to linga toujours preuve donc preuve à l'appui. Alors avec mon caméraman to kende kuna total. Mama Charlie yango ndenge o mekano kolakisa biso ba produit yango nyonso yango yo alors machine yango yo yango bazobenga machine ya ionisation na filtration yango oyo donc machine yango eyaka na box boye ezaka délivrer na poste donc eza nango invité donc eyaka na box boye so ko commander OK boye so machine yango to connecta kango na nini na yo ya cuisine na sink na yo biso moko to ya na tap oyo parce que soko tali na tap oyo il faut to tirer le système ya tap pour soko so ça la mai normal ya ko sukola basani na yo that's mai normal shower o pesa na mai na o normal ya pompe so ngo ke na machine e memio mala moko na blue eza ion donc e memio sko na machine donc on est ce qu'on va utiliser machine OK parce que eza net free in one parce que on va utiliser on a ndenge normal pour la pompe na yo ndenge osala ka misala na ndako et puis on va utiliser machine eza connecté kana nini moko donc siko awa to kosala mai eza ka exemple moko to kosala wana ya pH lo baki ya detox ya na kosala exemple ya detox siko yo na machine oyo programme oya detox eza seul programme oyo bimisaka mai mibale donc na likolo awe ko bimisela biso 11.5 oyo eza detox otomelaka tongo na pokwa na se awa eko bimisela nga 2.5 oyo eza désinfectant eza même pH neti ba hand gel oyo toutilisaka ebomaka 99.9% ya ba germ nde yango na utilisaka pona ko clean ndako nanga ko nettoyer place nyonso na ba vitre donc esalaka musala ya eloko nyonso ko nettoyer eloko nyonso na 2.5 oyo donc siko na osala 11.5 Machali pardon na kato malobate avant banda no sela biso mayoyo na ina ye ba hydrogène rich water nde yango kangen nde yango mai wana parce que mai wana eza rich eza vraiment
hydration nango eza vraiment riche parce que parmi ba propriété ya mayo eza alcaline parce que kindaka ko créer base moko alcaline na kati ya système na yo eza antioxydant donc eza 6 fois plus que vitamine C omonde to melaka vitamine C pona ko boost immune system so ko zomela mayo eza 6 fois makasi ko leka vitamine C eza anti-inflammatoire mayo donc mayo eza vraiment na ba propriété ebele vraiment et genre vraiment ba rôle ebele moni ba vitamine nyoso tomela ko vitamine C au boost système immunitaire na mai ka ko meli et sali musala ko to ko leka vitamine C donc na ba topé ba za problème inflammation na nzoto ba makoloko vimba et tout ça mayo yo nazala mutu déjà o azwa mai epananga bakolezaki ko vimba soka tele azo sala business na ye azo tambola soka komi na poka ko lata sapato ta mapapa te ameli mayo yo pendant 2 semaines ma colonie zongi normal tilelo c'est que muto afaya na plateau next time to yoka muto ana en tout cas tokozwa ka na plateau akoya ko témoigner parce que aza parmi ba première personne oyo ba expérimenter mai ko utana ndako nanga OK merci alors bandeko botala bino moko boza connecté botala ndenge nini aza ko sala mai yango machine eza touch screen donc eza vraiment easy to use donc tozo sala 11.5 omoni elobi strong acidic water parce que pH nango eza likolo il faut fungola mai na wa pompe esalaka na mai ya malili donc ofungola ngo kote ya mai ya moto te omoni ezobimisela biso 11.5 awa et na se awa ezobimisela nga 2.5 oyo ezobima wana na se eza désinfectant oyo sokolaka nango ndako ba miroir ata soko ozopangusa nango miroir omoni etika ata trace moko te donc oso oza nango donc oza ta na besoin si osomba ba désinfectant basombaka lisusu désinfectant omoni cuisine nanga naza na produit moko te parce que produit nanga nyonso na utilisaka eza kaka oyo nasombaka lisusu te banini ya kobope nini non nasomba lisusu te parce que naza na ka mai ezo mai boye me eza kill ba germ nyonso na zwaka ngo peut-être na nettoyer omoni banini ba touch screen oti nyonso tosimbaka na ndako ezoboma ba bactérie modo okosalela yango eloko nyonso opangusa nango banini na yo napangusaka nango cuisinière na nga donc nasalela yango eloko nyonso donc quand nde bozomona wana donc soki donc soza na osala mayo te mama Charlie alobi ozata na besoin ya kozata na ba o ba désinfectant de tosomba na ba Tesco ba ninte oyo esalaka nyonso alors tozonga kuna susu mama Charlie alobi oyo eza 2.5 eza kobima awa eza neti hand gel moni bato mosusu bazalaka allergique na hand gel moni mikolo oyo na ba désinfectant na utilisaka mai et puis okoti yango même na nzoto noso okotaki ata bus obi okotaki place moko publique donc désinfecter nzoto na yo wow utilisaka parce que nana peau moko sensible ba hand gel ebebisaka nga maboko donc na utilisaka mai oyo nazalaka nango na sac nanga c'est par exemple nakotaki place publique na simbaki natieka mai na maboko kaka opangusi ezokill 99% ya bagel wana wando tambwaka na mulangi wa mune obi otiango na mwa mulangi wa muke okotia na sac ok donc naza nanu na ko work out how na kozwa ba bottle ya label nanga mpona kosala ba désinfectant na maison ya bagel awa nalingi nasala ka expérience ka muke ya mai normal na biso ya pompe moni oyo eza mai na biso ya pompe to tester pH parce que toza na ndenge pH ezaka toza na acide neutre alcaline totala mai oyo ya pompe oyo mer moko bayebisaka biso ke tomela mai yango totala ndenge mai yango ezali bomoni échanger couleur soki bomoni couleur wana ndenge ekomi soki totali yango na charte na biso eza neutre eza 7.0 donc na ba émission oyo ekoya tokosomba bamai na ba supermarché tosombi Evian tosombi banini tokoteste na bino awa botala mai oyo batekelaka biso na ba supermarché pH nango eza ndenge nini nde place moko comprendre ke kobanda usine place basalaki mai nalobi te ke place basalaka mai wana eza mabe mai place basalaka le temps ekota na ba plastique lumière na plastique na place bastore yango et c'est changer composition ya mai na yo
Tant aux autres mai na alimentation na bouteille au kanisi que aux autres biloko moko bien pour la santé na yo, aux autres biloko ils ont détruire santé na yo. OK. Donc expérience c'est juste ça juste qu'on l'accès yo pH parce que moni awa 7 vers 7.0 on est pH ya mayo ezobima na nini na ngai. Donc pour vous dire que mayo ezobima la pompe eza nango in the middle. Eza alcalinité ce qui est drop na c'est à 7 eza acidique donc eza mabe donc eza déjà na risque mayo to mela na pompe parce que ce que eza déjà 7 eza déjà na risque 7 tiko kitanase eza mai ya bien te pona nzoto moto. Mashali so lobi bon sko bato yo ba okoka sko pe am suko zo mai ko somba mai yo te. Donc ce conseil ni no pesa bango pose pour éviter machine ngo za moto ya to. C'est vrai loko zo loba en tout cas ngamoko je me suis posé cette question pourquoi au lieu pesa biso ba kisi to melaka ba kisi à l'excès pourquoi peut-être gouvernement na Japon gouvernement était machine à disposition ya batu nyonso donc ba pesa kango na ba finance ba ndako nyonso ba anango eza motu ya kosomba machine parce que eza environ de 4000 eza awate na ba 4000 pounds eza awate ngape na banda pe na machine mala moko te na banda na kosomba mai na milangi ka boye neti batu nyonso mais à l'avenir c'est quelque chose où il faut to penser parce que to lataka tout ça va ba biloko a cher mais il y a rien de plus important que la santé parce que si on a la santé te mutu ko kotambusa ngo te elamba ko lata te ndako ngo ko fanda pété donc santé est vraiment très important. C'est vrai ce ko tali yango na ndenge ya mbongo boyo ko loba ke eza budget mais ce ko comparer yango par rapport à santé la santé n'a pas de prix donc eza eloko nyoko eza eloko yo vraiment ba famille nyoko faut bazana ngo na ndako. La santé n'a pas de prix bo kinde mama Charlie a lobby donc bandeko to sombara basak ya cher to sombara mituka cher to sombara bilamba cher donc mais pona mayo bandeko boyo kasoni te bo contacter mama Charlie donc inbox kaka ko sabino prix nango eza combien pour esunga santé na biso po basi de lekimi na nzoto donc detox o eko sorry bandeko detox o eko sunga biso makasi alors namoni tokomi presque na suka oui presque na suka émission na biso na ebité o match na biso kota caméra soko za eloko moko akoyebisa communauté na biso bandeko nyonso bazolanda biso na à propos ya mayo ndenge osolo baki déjà mais conseil nini to advice nini ozopesa bandeko. En tout cas conseil nanga parce que nga moko na meli mayo yo ndako nanga to melaka mayo yo na moni ba bien fait à mayo na santé en tout cas na kosenga na mutu nyonso o mela mayo yo soki okina no kosomba machine te o meka komela mayo parce que na ndenge to landeli yango chaque 3 mois mutu faut melaka mayo pendant 3 semaines pour éliminer ba acide ozo zwana biloko kolia na masanga na rythme à vie na biso parce que toko changer alimentation na biso te toko changer rythme à vie na biso te mais soko zo mela mai ezokende ko équilibrer acidité na kati ya nzoto na yo pour prévenir ba malade parce que ba malade mususu tozo se créer biso moko toko kanga bandoki ici et là mais yo moko créer malade na mauvaise alimentation na yo moko créer malade parce que nzoto na yo zo fonctionner normalement te. Alors vraiment na kopesa en tout cas les advice na kopesa na mutu nyonso en tout cas il faut que luka komela mayo eza vraiment bénéfique pour la santé. Boyo qu'il faut que luka komela mayo ka ndenge mama na biso alobi bandeko nyonso bolanda biso tokomi ya ko chiter na fin ya émission na biso. Merci na ba nyonso balanda ki biso boyo ki conseil pe advice ndeko na biso alobi donc bon melto mela mayo yo. Alors so monique na malobo ndeko na biso alobi c'est ou bien ozana ba problème ya santé ko banga te bandeko na bondeli bino ko banga te bo mona numéro na ye ko za l'afficher wana bo contacter ye pona ba prix akoyebisa bino soki eza combien nyonso bo contacter inbox. Alors ma Charlie merci vraiment na ndena yambaki on a plateau nanga donc on a émission ya tolobela na communauté bandeko nyonso na pesi bino pe merci bozalaki branché pe connecté à kolanda biso. En tout cas merci maman Charlie toyoki na ndengo lobeli biso pona komela mayo alors bandeko kande na esibino bo banga te soko boza un problème à santé de maman Charlie expliquer le moko nga na zue pano eza vraiment capital que
bakisi ekreaka acide na nzoto na biso. Alors bandeko bobanga te kande na lobi to sombaka biloko ya cher. Mama Charlie lobi lo moko eza ya solo vraiment la santé n'a pas de prix. Alors ndeko soko yebi ke ozaka na problème ya ba obelaka nini contacter ndeko na biso azana pona biso nyonso. Koyoka sonto te so na bengi ye amuso akoyamba yo. Donc Machali yo zelaka ba coup de fil à batou ba robenga o expliquer pour basomba suma yo. Alors merci bandeko balanda biso ezaki bon maman Evelyne femme de grâce na émission atolo bela na communauté kande na sibino soki poza na business na ndena lobaki nde musala na ngai yango wana ozana besoin ba yebelo konino yo salaka mususu po tongaka ozana besoin ba yebaki ndeni otonga musala no pesa manenge nini contacter biso toza wana en plus na bonde bino bando bo s'abonner massivement na John Poli Image TV bokozala jamais déçu nzambe wana apambola bino bye.